Obengani nga libanda ya mbula, sika pongi ekokutanga, bisika ngala kolalela, pongi ekipaka place te o, ata na divala kolala nanga. Valeur moto tuna epai ya Nzambe oye, tuna wasengaki fudi yoka. Yoka bamongo e onana lojani, yoka olojani, yoka lotobolo yake, yoka yoka yeyeye, yoka yeyeye, yoka yeye, yoka nkokilo e, yoka nkokanga o, yoka ntotola e, bana ekanga tobina o, lukebaka kindego ekosila o, bamongo tobina na igwe o, kindego ekosila o, yoka okalosekani e. Olongwe Wenge Muzika, oke pa Héritier Watanabe. Lelo oyo Héritier mpe akumisaka Werrason ndenge ezokumisa lelo. Soki ozwi mbongo, tomoni yo pa Héritier, okoloba su makambo ozoloba. Makambo nga na koloba yango kana na kobeta sete, surtout nazobeta mpe na kotika te, na kobetaka toujours sete. Lelo bakoyela mbongo, bacorrompre oyo bapesi yo mbongo mpo oke quelque part, c'est bien. Ozwi mbongo, mbongo esilaka, osala yango mpe makambo, mbongo esili, bakopesa car, ozwi mpe na car yango tomoni otambola nango, bamoni yo, mais okobima, kokomi na coin, otuti, epanzani. Tout le plus important eza ni carrière na oti yango wapi. Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89. 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Donc Congo promo. Raf Ngindu nde. Raf Ngindu. Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number 1. Donc site oyo pena ya intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présenteur la force qui attire Congo promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour, bonsoir, très chers abonnés. Bino Bozili Bakwa Kolanda Biso, c'est pour moi un réel plaisir de pouvoir vous présenter cette émission. Un grand merci au patron Raf Ngindu et à Yves Pan, Gianni Célèbre, Lela Bino Fort, voilà. Moi, c'est Jemima Kadima, l'overdose. Belé na Bino, ba abonné na Biso, ya Congo Promo. Tolela Bino, ya trop, sans Bino, nous sommes rien. Voilà, mon papa Sika, lelo naza na Congo Promo. Ba ya minga très kitoko. Voilà, to mesana nango bo mesana elongi oyo po d'habitude chaque jour siko bo rono mona ngai. Voilà, lelo naza na ba musicien ya maison mère, ba o bazo sala siko fierté na biso ya Congo, ba simbi bendele ya Congo na minute selon bango. Et voilà, je suis avec Satellite et Christian Mbo. Voilà, bonjour. Ouais, bonjour, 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 na yo vraiment, tout se paye makasi ko leka l'émission na yo vraiment, en tout cas. Ouais. Bonne santé. Non, par la grâce divine, ça va. Toi, na biso kitoko, ma nous sommes bien. Viens. Voilà. Bonjour Christian, bonne santé, bonne orchestre, Nabino Maison Mère. Ouais, bonjour maman, bonjour bande retour bazota la ngai na minute oyo. Bambo théâtre, ba nyoso ba, ba zupi na libaku ya Rolanda biso. Naza fier na bino parce que bino pe boza fier na biso. Donc santé à orchestre Wenge Musique à Maison Mère, eza très kitoko, très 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 bien, ça dit super en forme quoi. Et je dirais même plus que ça quoi. Lelo Maison Mère baza na Angola et qu'est-ce qui fait que bino boza na Angola te boza na biso na Kina? Voilà, na bite na banana nani? Ouais, Maison Mère eza na Angola, biso toza na Kinshasa. Et oui, moni Wenge Musique à Maison Mère eza compagnie munene. Eza société munene, eza compagnie munene donc biso toza na Kinshasa et eza ki ba passement na biso ebimaki en fait ekotaki na retard. Ekotaki na retard mais yango e déranger nango te, yango c'est-à-dire e déranger nango te, ezo déranger biso pe na eloko te. Toza na biso eza orchestre na biso donc tozela bango kaka ba bon concert na bisika bazali bandeko nyonso ba chers collègues, hein, mosala eleka toujours malamu, toza na bino quoi. Malgré toza na nzoto te mais na molimo toza place boza wana parce que toza pena esprit moko parce que biso Wenge Musique Maison Mère le roi de la forêt apesaka biso d'abord formation ya formation morale, hein, c'est-à-dire a formera biso d'abord moralement après aye sikoyo mpe formation na ya ndule ya koyemba ya danse consort donc voilà quoi. Donc c'est la famille tozela bango soki baye tokontinue mosala na biso comme d'hab donc voilà quoi. Wenge Musique toujours likolo, toujours en forme, hein. C'est mon groupe quoi, c'est mon groupe. Voilà, mon vieux Jeannot Bamba à la pomme de main, Botebele Nayo. Voilà, satellite, Lelo, la maison mère. Ben, aux Alarapé ailleurs, qu'est-ce qui fait que Bino tout bolimbo en vie à la maison mère? Ni Nyangwe Zalara, ni Benda Bino Kuna. Merci pour la question. Wenge maison mère, premièrement, dans l'orchestre Munene, il y a Mogan la biso et puis Afrique. Et puis, ils ont déjà souhaité, ils ont vision dans la Kinango, l'un des journaux bêta, mais la grand, le rôle à Big Boss, Igo et le roi de la forêt. Dieu a fait grâce. Maintenant là, je suis dans maison mère. Na réalisé ka rêve na ngai parce que c'est là où musique evandi, c'est là où baformaka bato, c'est là où bakomisa mutu meilleur na musique. Voilà, c'est ça. Et aujourd'hui là, je remercie encore une fois les big boss, les rois de la forêt, na ndenge na nyonso akosala mpona bapeti na ye, mpona biso bana na ye, ndenge azocoache biso, parce que toyaki tozalaki boye te. Mais plus on est dans le groupe, plus mambo ezoleka bien, formation tozozwa calme. Nde Cristiano auti oloba wana, aforma biso moralement d'abord, puis na ndenge ya boulot, na ndenge ya mamutu. Donc mamutu kitoko makasi. Yango wana ozomonaki tozoyemba mpe tozoyemba makasi, toyemba mpena makasi bo, parce que formation ezoleka kitoko. Donc mama na aloba Jolivette Samba la française ayebi oyo yanga ya kati. Donc vie na ngai Fredi Ngoma le coutumier na États-Unis bayebi ndenge kaka petit na nga zala kote kuna mpe na ya epesa mpe makambo betala lelo oyo. Concernant question posée ya nani ya voyage, ben c'est comme ça, ba passeport na biso ekota retard, ekota nango na mwa retard, mais toza na biso, toza ensemble na bana mai, tozosolola de temps en temps. Lobi mpe babeta ye déjà, voilà. Et puis kala te bazonga na bango, tocontinue na biso ndenge ezalaka, parce que va voyage mosusu mpe tokenda kenda kende na biso opération Tonga Stade, tozala azalaki na biso ndenge ezalaka. Okende yango Angola, passeport ekota retard. Maintenant là bazonga et puis on va continuer dans sa poste, même pas. Toza na biso kimia, toza kitoko, tozobule kutu baka mosu oyo nini totalelaka mama 7 jours de la semaine ezopesa makambo, parce que bacontre eza nango déjà ebele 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 ebele. Pierrot Mbale, garçon suisse, le maestro, ayebi makambo na oloba. Eric Mabungu, le président, le vice-président, président Gos Kizola, président d'homme na Lille. Donc makambo wana Wenge Wenge bayebi makambo tutu oloba ya nango rien, toza na biso quoi, voilà. Christian Dandou, sexy boy, nazala ba musicien maison mère. Voilà. Christian lelo, ouais. Cristiano, ok. Point nini trésor pour tout cas Cristiano Ronaldo. Nada Christian, Christian na portugais Cristiano. Te po connaît ok nango tina Ronaldo. Kombo na ngai ezaki na keka na nina kombo wana ekeka mbamba loko ezaka Cristiano déjà ya Ronaldo ezalaka. Etika Ronaldo wana. So pe naki trésor nga na tia mputu. Franchement. So pe na na trésor na tia mputu. Donc wana eza Cristiano, parce qu'on est Cristiano Mputu trésor. Voilà. Eh, comme on a dit non, voilà quoi. Par rapport ya esika oyo eutaki na lelo oyo na maison mère, bo opportunité nini oyo okutani nango déjà okofanda boyebi ke non, lelo naza na maison mère, na gagné boye, nazwi boye, soki déjà okomi ogagné? Salaire nanu, salaire nayebi eteke na Wenge maison mère bafutaka ngai, nayebi naka na musique bafutaka bango bato te. Ngai nayebi musique ya Congo bafutaka bato te. Salaire nzoka na maison mère salaire ezalaka, nzoka na Wenge salaire ezalaka. Donc en tout cas esala yanga bien, esala yanga bien, puis kamwisa yanga makasi. Donc bavantage eza ebele, bavantage eza ebele, ezide ebele, baproduction bakobima libanda nazwi mpe grâce ya omona bamboka mosusu oyo nayebaki te. Ozomona omoni bamboka mosusu oyo nayebaki te, nake découvrir mabele ya mokonzi nanga, nakemona Kikwiti, Kikwiti wana asali mabele ya mokonzi, nakemona mabele bakuku mpe mbado, namoni yango na vivre yango grâce à le roi de la forêt. Natamboli bamboka ebele, donc ebele ebele ebele, donc nazotambola déjà partout. Donc voilà quoi, voilà. Donc eza déjà avantage monene. Et puis baconcert, et puis répétition, omoni répétition na biso ezala eloko moko eza extra. Barap na biso ya bamercredi, jeudi ezalaka concert, ezalaka on dirait concert. Donc c'est dit et puis eza suivi partout. Merci beaucoup satellite. C'est dit tozwaka déjà esprit wana yo omonaka maison mère échouera ti na baspectacle po tokaka na esprit wana, tokaka na esprit wana na barépétition, na barep déjà bamercredi, jeudi toka na esprit ya concert omona. Donc yango wana pene eza différence ya makasi. Et puis nanu kutu nayembi na album te, nanu kutu natie voix na album te, mais bato bayebi nga déjà un peu partout au monde, bato bayebi nga déjà. Donc moi fier mpe na quartier, ah misa wera, misa na biso betala la maison mère, fier na biso na quartier, mais na biso. Donc fier, un peu de respect, parce que naza musicien Werrason, un peu de respect. Voilà. Donc, moi fier, c'est dit fierté wana, fierté wana déjà. Donc ça la biso bien quoi. Ça voilà. Bien, ouais. Visibilité wana yango esali ke lelo to se retrouver na Congo Promo avec Gianni célèbre, hein. Vraiment. Voilà, satellite esalaka ndenge nini so bato balobaki okokana Nicodème? Oh, ya solo. Bon, c'est rien, bon, c'est un frère esalanga esa Nicodème aza a frère na ngai, c'est normal. So bayebisi ngai nakokana na frère na ngai kitoko, eza mabe te. Puis toya bana le roi de la forêt, toza babantu, c'est normal. Et puis ezo esalanga su bien ape bosser. Donc tosalasala bamambo ebele wana. Donc osentir keno tobeta badiombela, tozoya pena apesi mbote kota aza Chicago, toujours toza na Kini, tozelase biso oza plus koyemba biso oloba trop te. Biso za plus koyemba, donc toyemba yemba, bato bayoka 7 jours de la semaine, bayokayoka biloko ya Wenge nde makambo biso olobaka trop te. Voilà, yokisa biso ke parti boyemba ensemble ou bien moto na ndenge na ye? Wenge eza bongo, tokoyemba ensemble, motu na motu akopanza nteka ndenge na ye. Donc ya Piero Mbale ya bongo te, Jires Bondo, nationalité belge, elengi. Ya, donc makambo yango satellite Wenge yango, donc rien à dire, le roi de la forêt, le big boss, le formateur. Biso toyemba kaka, yo nini toyemba nini, yoyebi baye nzembo ya Wenge ti. Voilà, nga na swate ya mosusu oyo nga na olinga bato mosusu wana bango baolinga yango te. Donc yo nde oyeba sikoyo te, yo nde oyeba bafani na bino bapréféraka nini. Bon, tobanda bango na mwa kalamba kalamba ya po tokoya ya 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 basika. Rigen Bosango, la bourgeoisie en place, un bourgeois complet. GB, Eric Bounzwa, le grand charisme. Donc wana pena bato nanga kati ndenge ezalaka, donc nabanda yango pena. Obenga ninga libanda ya mbula, sika pongi ekokutanga, bisika ngala kolalela, pongi ekipaka place te o. Ata na divala kolala nanga falera moto tuna epai ya Nzambe oye tuna wasengaki fudi oh. Mo air na yaki na line na boye te. Merci encore une fois les rois de la forêt, les big boss, parce que chez nous en Wenge on travaille. Tozwa pena tante, tozalaka na bakulisi wana pena ya pena revie moko avandi pena kotia kuna ya bongo te, kuna fo yemba boye, fo ya nango boye, fo koma actif nde tokoma lelo. Il faut bina na Wenge, so obina te esimba te. Donc via azoforme biso na champ, na ndenge esprit, na ndenge ya boule, na ndenge ya kotelema devant public, na ndenge ya tout. Tozwa pena formation complète yango wana. Encore une fois, le big boss, le roi de la forêt, merci à trop vraiment, merci à trop. Na ozo salaka pona biso bana. Voilà. Cristiano. Yeah. Cristiano eza nzembo moko wana ya kimongo, parti moko banga ezo etike ngai. Est-ce que oyoka ngo? Ah kimongo, eh sali nzembo wana eza na kati album. Eh Dada Muzinga, Sarah Bouchiri. Venanga docteur Ige Malongi, le chancelier de Werrason. Ah docteur Ige Malongi, docteur Ige Malongi, ça dit nebi ke venanga pe docteur Ige Malongi alongelo wana toura venanga Bob Kinzondo, Bob li Faransa. Yoka ye ye ye, yoka yo yo yo, yoka yango yo, yoka, yoka bamongo e, onane lojani yoka, olojani yoka lotobolo yake yoka, yoka ye ye ye, yoka ye ye ye, yoka ye ye, yoka nkokilo e, yoka nkokanga o, yoka ntotola e, bana ekanga tobina o, lokebaka kindegwe ekosila o, bamongo tobina na igwe o, kindegwe ekosila o, yoka, okalosekanye, yeah. Enyoma losengelwa toka o bonyoma, bamama bamongo tobine bonyoma, etumba rene lokososo pemba bukio, evomelane moke moto kwekinora na lokwe, simba bakulaka bamongolo ya kikiyukuyu. Enyoma losengelwa toka o bonyomoi, ekope iko ata ibolo ato mopika eka mokiyukuyu. Voilà, parti wana. Gima kunga tala Moses ya nezwali lubiuki. T'es parti wana yo mombo lobi wana yo moko oyebi ke adit moi faux et ke faux. Te oh, eza kimongo. Parce qu'on a kimongo. Bon, yo kana mbongo ya malema malema malema. Nami ke bato oyebi kimongo bayebi oyo elakisi. Ekompe iko ata iboro ato mopika eka mokiyukuyu. Ekope iko ata iboro ato mopika eka mokiyukuyu. Lelo oyo so moto aluka ayemba nzembo na français. Ouais. Faut aluka yeba ba français place wana elobi nini na français. Yo siko place ozoyembela biso. Yo ozoyebaka nzembo, oyebi signification nango te. D'abord omoni wanga musique ya maison mère. Mais omoni wanga musique ya maison mère, c'est-à-dire ba former biso oza mokongo mais oyembi nzembo ya kimongo. Oza mongo moyembi na kikongo. Oza muswahili moyembi na chiluba. Donc c'est ça, donc wanga musique ya maison mère, c'est ça. Donc toute la formation moko boye nayebi te du jamais vu. Nano ezala te, nano esalama te. Po tomona yango, omona Coréen moko boye aye, azomema nzembo na biso. Oyebi ke ezala, c'est esalama déjà, hein. Ba Coréen moko pena ba ye, Coréen pena chinois. Aye ma nzembo na biso ya lingala, mais soki tuni nzembo na ye balakisi nini, ayebi nini te. Il suffit ayoki kaka maloba wana bien. Donc yo moto yango ya lingala alobi ke, alobi boye. Donc ndenge nayembi ba mongo ba comprendre ke, ah, place wana alobi na ye mabe te, alobi ni kaka boye, alobi ni kaka boye, alobi ni kaka boye. Parce que moi je suis Mukongo. Omoni? Moi je suis Mukongo. Kisambi ke kumwisaka banze, eh. Papa Sacramento kubanze, eh. Papa Luka enzaka tukubanze, eh. Matondo na papa Simon Kimbangwe eh, nalela bana Nkamba. Menye, imenye, zenga luketulu salamambu. Imenye, imenye, zenga luketulu salamambu na nsima bakwita be mame ye mama mfwidi mama panzeli ye verite wana kikongo so toye susu toye susu na swahili naitikami ye ukuwa mutumwa wa mapenzi yako nakupenda naitikami ye ajitoa kwako penzi sala nyonso lingi ukuwarene cha masamba ukuware lizaraure ukunini keswa sala nakuja kwako nakuja kwako munande wau padagadang nalingaka tandese gadagadang pesanga affection gadagadang talanga na misuma pesanga bizu nasepelaka ye munande emunande minakupenda sana nada napenda kazi azalaka na mbongo inwe bana nde baswa twawasimba okobuteke bwenu simba emunande minakupenda sana nada napenda kazi azalaka na mbongo omona maintenant mokongo nabeta bato oyebanaki nande bachiluba donc voilà quoi voilà eza 7 jours de la semaine. Yeah. Voilà. Voilà. Les, bah, ceux qui nakoyoka yo, nazoyoka on dirait moi deuxième voix wana Nicodème pas yembaka deuxième voix. Ouais. Est-ce que ça pose un problème te boza deux personnes un groupe ou bien plusieurs personnes un groupe oyemba voix moko? Ezalaki te makasi concurrence doit été concurrence loyale concurrence loyale omsali malaka niko abetela moko boye. Lokola Nicodème neti lokola Nicodème abetaka chanson moko boye. Rendez-vous mosombi na moteki esukaka se ntango échange esalamaka. Donner, recevoir. Un palmier ne donne pas de poids. La paix du cœur ebendaka santé. Kokamwa okumwa tishe basien. Soki nikona abetaka boro wana esimba obike esimba obike ebetaka na flèche ingeta. Soki nga mpe soki le roi de le apesi nga kaka oyoka non petit mon fils tia chanson propose biso eloko moko tia nzembo ah, bakozwa eloko eloko akanda esimba na formation oyo ranson akoka te na formation wana ozwa pas le roi de la na nini tala ngani naza pena na bilamba nanga nati bilamba bien boye pena bilamba nanga bien pena batindelanga masala ngai shiko de clama En coulisse obi ke yo makambo bakisi okokaka te mais wera wenge muzika. Ye moko alinga mambo wana te, ye moko alinga mambo wana te. Patron na biso alinga mambo wana te. Et puis il faut toyeba yango azalaka mobali ya mama pasteur. Azalaka mobali ya mama ouverture. Azalaka mobali ya mama pasteur, c'est-à-dire lumière na ténèbres ebalanaka jamais. Esikala jamais kosangana esimba te. Donc tant que mama pasteur aza pasteur, mama Sylvie Mampata, bambote bisiko ozali mama. Aza lisusu leki ya frère Patrice. Eh merci beaucoup. Merci. Merci. Famille moko chrétienne. Merci beaucoup. Famille chrétienne, voilà, c'est ça. Eza kaka koyeba ne likambo, koyeba makambo. Eza koyeba boulot. Eza mambo ebele, il a eu son temps de travailler, ya concentrer lelo akoma le roi de la forêt, le big boss, le formateur, ala nyonso aza wana. Makambo oloba bato baotala émission bayebi ke eza nango ya solo te mais nga naza nanga na preuve te. Bato baotala émission bayebi ke eza ya solo parce que ozoloba wana na preuve te, c'est que eza ya solo. Mais toyokaka ke bavoix bato bamekanaka oyemba boye voix ebima toyemba ba makila nyonso wana ebimaka na maison mère. Ah, boyokaka nde. Voilà, c'est ça. Koyoka, koyoka na komona. Mai eninganaka pamba te. Yoka, masana na satellite. Sika libanga pe kozala. Yoka, yoka. Pepe pe koya pe. Kasi mupepe nde moto eningisi, libanga pe moto eningisi. Yoka. Cristiano Zela. Nga bana koti wenge musique maison mère. Bakanga voix te. Satellite. Est-ce que si bakanga voix jumo yembe bela bu. Voix ezati bakangi yo. Jamais. Le voix nga nazaka na ngwana nayaki na yembela. Kutu ezo ezo se perfectionner susu na formation tozwa. Ezo Pona album ebimi. Ah. Pona album ebimi. Biso bonzambe. Bonzambe, biso bonzambe. Wenge so oza na boulot na wenge maison mère en tout cas bato batala biso bayebi ba recrutaka n'importe qui te. So oza na boulot na yo, oza na talent na yo, le roi de la forêt akozwa yo, azwi yo yo oye. Abuleli yo sikoyo nako orienter ndenge nini, c'est ça. Lokola moto ayebi oyemba te ayeka na wenge bazwi ye mpo aza na kisi. Est-ce kisi eyembaka? Kisi esimbaka micro? Il faut avoir d'abord, quoi, on dit quoi, boulot na yo, tu as ces dons là, tu vois, et oya boye, opesi makambo, eke nango mbala moko. Donc makambo nga na oloba oyo bato tu bayebi donc ezala nango bongo. Hein? Pierrot Mbale, garçon suisse yo mpena donc nayebi te donc euh, mutu na ngai propos de centre l'exemple souve de Jobourg. Christian Bomolo na Jobourg wana bato ya satellite donc euh, Fanek Miel garçon. Bana Jobourg ya solo boyeba kaka toza toujours tozobunda oyo eza grand mouvement donc euh, voilà nayebisaki yo biso mingimingi koyemba koloba mbanga mpasi koyemba 7 jours de la semaine eza toyemba mamba pour le moment ya 7 jours de la semaine nde ekangi donc nasi bato tuna bapale mamo na oloba bayebi yango le roi de la forêt encore une fois coup de chapeau kitoko makasi réussite totale banzembo tout eyokani donc euh, prise de finition yango wana kaka swana na biso solingo swana na biso yo beta mpe diske ekanga lokola 7 jours de la semaine wana tokokokana mais soki ezaka makambo ya kolobaloba e eh, biso mosala nde. Voilà, lelo oyo phénomène ezoningisa awa eza kaka ke meilleur transfert ozwi cash olongwe Wenge Muzika oke pa Héritier Watanabe. Lelo oyo Héritier mpe akumisaka Werrason ndenge ozokumisa lelo, soki ozwi mbongo tomoni yo pa Héritier okoloba su makambo ozoloba. Ah, makambo nga na oloba yango kana na kobeta sete surtout nazobeta mpe na kotika te na kobetaka toujours sete. Lelo bakoyela mbongo bacorrompre yo bapesi yo mbongo mpo oke quelque part, c'est bien, ozwi mbongo, mbongo esilaka osala yango mpe makambo mbongo esili bakopesa yo car, ozwi mpe na car eh, car yango tomoni otambola na yango bamoni yo mais okobima kokomi na coin otuti epanzani tout. Le plus important eza ni carrière na otia yango wapi. Alors le roi de la forêt otikalaka toujours le grand formaté. Tala lelo Jamaïque aye lisusu bosser amataka likolo akitaka na se aobwaka. Donc wenge obule te so moto oke na yo okei ke otiki faillite rien trop ezalaka ti. Donc wenge maison mère ezali etikala toujours en forme le temps que le roi de la forêt le big boss azali maison mère otikala toujours ndenge eza maison mère parce que tu sais bien qu'il y a eu trop de départ mais wenge eza kaka disque ezobeta makambo nyonso kitoko ozo comprendre. Donc nga bato banga mwana kutu ah, wana etali nga te nga na baje wana te puis nga na ngai ye nga moto aoya corrompre nga te esimba te esimba nango te voilà c'est ça. Ouais, Cristiano mpanzi na yo lelo oyo kuna na Wenge Muzika ezalaka fo ya test bayambi yo soki baboyi yo babeti maboko kende mais kuna test eza te ozwi mbongo eh, et puis osali no mpe su test te omoni teke kuna mwa faveur ezali. C'est nalobeli oyo moko boye eh, omoni moto oyo alingaka mwasi na ye mingi aza na mwasi na alingaka ye mingi mingi mpenza ya trop ateke place moko boye amoni misa dendi na string akomona ye to akobima lokola boxer na ring eh, koma nalobi voilà et puis biso naloba neti nga so boyelinga mbongo na bino bopesi nga mbongo nazwi mbongo nazwi mbongo ndimake na koya en tout cas merci mpo nazwi lar en tout cas nakoya na orchestre na bino nakozwa mbongo wana nadundi yango na dame yango na lie nakobenga masa nanga satellite masa nanga satellite oza yaka tolia mbongo yaka tolia mbongo orchestre mpo ya orchestre mpo bayeli nga todame mbongo todame mbongo esili apo telefone eza papa pape pawere okoyi motu tele apesaka mbongo esiko nga na boya na nga naliaki yango akomena senga papa abundela nga papa abundela nga papa abundela nga papa abundela nga nakofunda yo de ntango alinga mbongo na yo nazwi mbongo no na damango apo nafundi yo papa oza eloko osala nga te osala nga nini osala eloko te c'est dit nga na obeta na orchestre monene boye vraiment na obeta na première division ndenge ndeko envie troisième division esimba te ata yo moko esimba te bajoueur ebele tomona bango ata toka Neymar équipe moko boye soki ya deuxième division bayeli mbongo ebele akei te atina nango te akosala nango nini atina nango te parce que bisika aza wana akozwa dosi ya ebele kutu koleka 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 soki toyoka banoko bakokende basala bango balar soki toyoka bamonta oyo baotiela bango c'est-à-dire moi j'ai pitié moi j'ai pitié c'est-à-dire j'ai de larmes aux yeux naolela bamonta batiela bino yango wana yo bino bamonto bamonto yango wana en fait bon ekozala beta mosu envoûtement mpe bon ntango mosusu bazalaka pa envoûté po eza normal te na bamonta wana bokende ata balingo ya mbongo yango ebele mais tala place oza ti ngai natala ba bisika ngai naza maison mère orchestre moko ntango oza wana c'est-à-dire faut ozala fier yo moko okomi fier donc ata na quartier place oleka donc un peu de respect parce que naza musicien ya Werrason un peu de respect s'il vous plaît bato barespecte yo. Voilà toshite tokomi na suka ya tokomi na suka émission na biso bon po tobolakisa bato ke tozalaki na bamusicien ya Wenge Musica Maison Mère bosala biso vocal ya suka po tokabwana na bino. Ensemble. Amelodi gante solola mpungu nakomemela yo bolingo ata na se ya mabele Erike Lukasi Godare Mwanza Polo Vanta Onimbemba Sankara de Kunta wewe. Erike Bobola ya Kipoi Landri Bilobida Nadia Benetse Bosigiranga Honorable Willy Bongola. Jean-Pierre Lebo. Alex Umusu akoma mitelenga na mama pasie. Anga mwana mama Chabule Kanza. Mama papa langa. Nalongwa wenge nanga. Ekosima te. Bongo mbongo nga nakosalaka. Banani nde bakoliaka Voilà, bambote, bambote. Ouais, napesi mbote pa Zinga Nyao, le garçon relax, le relaxé. Président Jean-Pierre Lebo, Eric Mabungu, le vice, donc bambote ebele, président d'homme na Lille, président Gos qui sont la dégâts matériels, Pierrot Mba, les garçons suisses, so na ke kuna na mona Ridi Balou. Ridi Balou oyo yanga ndeko, donc Kati Jolivette Nsamba la française, Nsamba Nsamba le yanga yi, donc rien à dire. Na pesi mbote ebele et pas Rigen Bosango, un bourgeois complet. So na poussa sukuna na mona Kisa David. Oyo yanga na tanga kombo te, mais David oyo bine te kutanaka Hermando Proda. Ba mbote ebele na bino tsu bato balingaka biso. En tout cas biso tozala na biso, tosalaka mosala na biso. Hein, Jires Bondo nationalité belge, tosalaka mosala na biso. Tozala biso ka formation na biso, tozala biso ka na wenge na biso. Donc en tout cas ba mbote ebele place boza na sepeli ya trop. Encore une fois merci na yo pe ndenge oyambi biso. Tala kaka donc mwasi kitoko pe. Mwasi ya pembe donc esali pe bien makasi. Donc ya bien ifi panda e bandinga. Et to sola bo. Donc en tout cas bobenga biso kaka numéro na eza plus 243 81 54 222 53 plus 243 81 54 222 53. On a ça so benga maman na yambi donc toujours ndenge bo continuer toujours na ba conseil na bino ndenge bo conseiller biso. En tout cas ba merci à trop hein Fanek Miel, merci à trop na yo Fly Barex Père Alombi le miraculé donc yanga na Londres na pesio ba mbote belé place aux apena donc maître Patrick Australia Olivier Toy na Jobourg Steve Musala hein Jires Bondo nationalité belge bo vraiment belé soutenir kaka esala kitoko makasi vraiment. Merci satellite. Voilà Mpandia Cristiano Bambote. Ouais Bambote belé na mon grand frère na bien qui grand frère Dr Ige Malongi le chancelier de Werrason Bambote ya tourna avec nga Bob Kinzondo Bob Eli Faransa ya Alain Moke Moloma en cravate na London. Puis Bambote na petite sœur propre leki ya motema Yasmine Vangwa Vangwa Skin. Eh na kati ya Birmingham Bambote ya tourna Makula Blonde Bambote lisusu na Renate Masiala ba Renate yo yebi. Tout ça la ndenge tolobaki. Et puis ba mbote lisusu na ya ngai ndako ya kati Chico de Clamart de Clamart ya ba Chico na moni mbala moko Yannick Lumeya ML hein Yannick Lumeya ML ba mbote na yo bato nyonso bolandi ngai ba mbote na bino ebele ebele ya Fideline Bijanu Janule ba mbote na yo mingi mingi penza ya trop donc tout ça la ndenge tolobaki quoi merci ya trop contact na nga bo contacter nga na plus 243 89 65 72 713 plus 243 89 65 72 713 na Facebook nanga bokomi kaka Cristiano Noël Cantadores bokozwanga tokomana bikoma koma tobenga na bibenganela tosola bisololela quoi. Grand merci à toi. Voilà. Tozalaki na ba musiciens Wenge Musica Maison Mère, ba Peseli, ba Lobio, il fallait baloba, actualité ba bango ba Pessi. Et moi, je dis un grand merci à mon équipe. La réalisation, je vois Gianni Célèbre et mon vieux et mon grand frère Yves Ipan. Mbote Bele na yo, ya Awazi Fundi, mon vieux depuis France. Mbote Bele na yo, vieux nanga Elvis Luana. Mbote Bele na ma copine privée, Plamedi Mimbenga. Voilà, ba Mbote Bele na bino oyo bozwi libakwa kolanda biso lelo. Lelo oyo tosali te lobi tokosala meilleur. On vous promet de meilleures choses et de bonnes choses surtout. Voilà.